mesdames et messieurs bienvenu merci une fois de plus euh, de continuer desabonneo de partager de liker nos émissions bolimbisi mpona lelo vu que problème ya courant ezo dérange yango omoni toko kobela ar norsto bomeka empe kosoutenir biso na mwa leide na mwa caméra na moa, moa soki mpe mbongo ezali esungi biso pourkueto réaliser projet oyo ezaliy a... Studio d'enregistrement au Web Tourbanocelabu no enregistrement. C'est pour mondu que nous on a une ingénieure et nous on a panneau solaire. Ils appellent maland. Moi, l'ingénieur et nous on a groupe. Ils appellent maland. Maland ou plutôt. Et comme ça, la buceau vraiment bien à Partagez l'émission, commentez, likez. Et comme ça, la buceau qui touche. Moi, la chouchou. Je viens encore une fois de plus pour vous informer, très chers abonnés. Partagez l'émission. Partagez cette émission. massivement parceque la nouvelle vient de tombe après l'invasion spectaculaire oyo oh, wapi touti komona awa na prison centrale ya makala tosaleli bino baanalyse malgré tout nakoya soki lelo te lobi na so ntongo na nakoya esus so koexplique bino babengi ba ba, biso balobi keno merci Tuk na émissio osalaki ndekome na minite oyoyo bayebisi biso keno ntokendaki kna ozonaki a bayebiai biso wanabato ya jamarabn balobi santé ya jamar abund ce comme si ekomi kolukalu ndeti kodérange ngai yebisi bango pas de problème botindela ngai badossier nyonso to bosalangai baapture ya bapreve pourque ntango na kolobela yango nazala na bapreuve moko tangible nalakisa pe babone na biso oo oh, dacord roèete des ce soir nous alons vous envoyer des preuves des captures desordonnance na hôpitale makambo nyonso tou basali wana voilà. nabisi bango oh, daccord pas de problème jatend ok nine ni ezoleka sikoyo na makambo etali mwanga shushu meeo Dossier Moanga Chouchou, tu commente niveau nini. Malgré tout, Batumusu Sabaloba, ba bah ba déjà, oh déjà. Ou ba salaboui. Ok, c'est bon, pas de problème. Mais est-ce que ba ça la suivi y ya y ya y ya, y ya, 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 ya Chouchou? Parce que na 4 y a domaine y a dossier oh y a Moanga Chouchou, nous les savons tous que non mwanga Chouchou a élément dangereux. Et puis Moanga Chouchou azali ou quoi la boîte à Pandore. Mwanga chouchou a ebi makamboue belé. Mwanga chouchou a dossier belé ya respublique démocratique du Congo. Mais pourquoi est-ce que Mwanga chouchou toko ki koti kakae msousou Tiki kiye Sans pourtant faire des suivis contre Mwanga chouchou. Y a une nouvelle qui vient de tomber. Oye wapi Mwanga chouchou. Il y a probable disparition de Mwanga Moi, je mepose la question mwangashus akei wapi yango wana tokosereférer na bavideo oyo oh, eza kocirculer baprisonier bakakoloba te bayei kozwa bato na bango barnde bayeikozwa bato na bango barwande babomisi biso soki bolandi video wana très bien bandeko na biso bacongolais oyo oh, bazali baprisonnier na prison centrale ya makala baka koloba bien baka ko ba koloba clar bayi e kozwa bandeko na bango barnde Des choses les analyses, on a pu comprendre que eu un il y a une opération commando qui s'est fait dans la prison centrale à makala pour faire évader mwanga Chouchou. parce que d'après les informations il paraît que mwanga Chouchou a été transféré dans la prison centrale Yamakala. Balongo la après ma bah, condamnation à Ramias tou. Bah a transféré à Makala. Pourquoi il a été transféré dans la prison centrale à Makala alors que il était arrêté avec des effets militaires. Bah, makamwe belé belé, et puis c'était une trahison contre la République de Moukati du Congo. Moi je n'arrive pas à comprendre pourquoi on a pu transférer Mouangachi sur la prison centrale à Makala alors que il était bien protégé. Bien sécurisé dans la prison N'Dolo. Est-ce que c'est une complicité ou quoi? On va parler. Hum, on va parler. Malgré tout, l'émission ne sera pas longue, mais on va parler. Yoka. Après l'invasion spectaculaire à la prison centrale de Makala, à Kinshasa, les prisonniers députés honorables Edouard Mwanga Chuchu figurent. Parmi les personnes introuvables jusqu'ici. Alors. Alors, il venait d'être transféré récemment de la prison militaire de Ndolo vers la prison centrale de Makala. Personne n'en parle. Je ne sais pas. Mwanga chouchou, Ce qui a commis est euh, invisible. Parce que il y aura beaucoup de gens qui vont m'appeler. ce qui vont me dire que kaka Karakuna. komitungisa wi nakoki koboya te peut-être mosusu elokoo okoyebisa nga to eloko o okoki kopropose nga mais laisemoi vous dire que non mwanga shusukomlela des opération militaire moko elekaka entre année aa année oyo soki anée oyo t annéeas il y avait des opérations commando au oh, et il y a prison Yandolo prison militaire Yandolo oh Wapi, ouais, on avait pu on avait pu arrêter des militaires au moment où Salah garde la minutuana alors que Isala qui va militaire Wanate c'était une opération commando On oh, a bah, préparé qui pour, pour libérer Mwanga Chouchou et d'autres prisonniers militaires ce qu'on a pourquoi ils avaient aussi l'idée de tenter de faire une opération commandant la prison centrale et de la prison militaire de Ndolo. Je vais vous expliquer. Vous allez vous rappeler les mois passés les Américains, l'ambassade des États-Unis, a salaki une déclaration en disant que non, on est obligé, ou soit on n'a pas la qualité. deuge marcel malanga mwana ya christian malanga pourquoi parcequ' il est américain biso oh. tovandi tolobi no soki tozali na kualité ya kojuger ete étantkile américain alors pourqui esceque ye aza ko détenir nationalité congolaise mai ntango akei kuna azwi kaka babengakaazikaka apoto et plus, plus, plus grave encore azali américainalong amérique aye ti na rdc pour tenter d'assassiner tsekedienter tu sais d'assassiner le posa de la république faire un coup détat c'est trop grave ce delà qna qu compris queo les américains bazali bato akotravaille na bango te yango omoni le posa de la république ntanoakeia ntango a, a so sine bacord -ba ba -ba na bachinois ayebisi bachinois boye na kati ya coopération onga na sine na bino na kosepela mpe lisusu bozwa miso na bino botia na république démocratique di congo na este de, -est de, de la république parceque este de la république na ngai ezali tellement menacé wana aleposa de la rli wana ezalaka déclaration moko oyo otro... rencontre moko esalamaka akutu avant mokonzi amboka akende na, na chine sko le chinois ntango bayoki bongo bazongaka bazongi kuna na chine bavandi basali banalyse na kati ya labo na bango sko lelo ntano le, le président de la république akei bavandi nde baka kopesa mokonzi amboka flixskedirapport balobi par rapport ya baanalyse oyo tosalaki na makambo oyebisaki biso tozwa mis na biso totia na este de la républiqe tokɔtaki na laboratoire na biso tosali ba recherche on a pu comprendre que no bato oyo baza terrorise est de la républiqe ezali paul kagame te felix a tsekedi atali nga nayebi ezali pal kaame parceque mokonzi yamo asali lokola sambla mai nganayebi ezali pal kagame le chuno lon confirmé kenono ezali pal kagame te pal kagame il est utilisé par les américains oyo oh, wapi yo ozali, ozali, ozali en en a ozalaki na partenariat na bango tusekedi sais alobi ah. mais coment ece possible alobi wi oui. parceke bato wana nde bazali àla ya oyo nyonso to kei koleka alors bandeko na nga comme vous lesavez plan oyo ezalaki plan ya bato oyo bayebana nini kobimisa mwanga shushu ebanda dejà entre années passé oyo nauti koyebisa bino des opération commande oyo esalamaka oyo wapi ona mpi arreté de militaire baka kosala sécurité na prison ya ndolo alors que ce n'était pas de, de militaires ou ils qui prévient base à la place Oana. Vous voyez très cher Congolais. Parce qu'aujourd'hui, Mwanga Chuchu portait disparu. Moi, je me pose la question. Pourquoi est-ce que tout le à Mwanga Chuchu nandolo, pas là à na prison centrale à Makala. Ou soit c'était une complicité avec des gens qui ont transféré Mwanga Chuchu à la prison centrale à Makala ou comment mais owi le président de la république na cadre ya bamakambo oyo bacomplicité ya bagenre ya boye mokonzi a ba mboka oh baasolina ba ba, président, président ya chine ijimping place oyo wapi tango babimiseli ye badossier ba nyonso atout keno le présid de mnser le présidn de la républiqu bato bakakoluka bato bako koprofiter kosala nyonso to komona na est de la république ezali baaméricain malgré tout le président de la république ait semblan mais na kati ya motema le présidan de la république avec sa diplomatie agisante déjà acomprendaki dej ndenge nini carte e kokende je vous avez parlé ici keno loccident le jour bayokaki keno tusekedi sais azali na chine bamonaki dejà plan stratégique na bango Il y a balkanisation contre la République démocratique du Congo et bébé, pourquoi? Parce que il y avait aussi une rencontre avec la Russie, Katika Kounara, la Chine. Place au what? tu sais qu'elle a pu rencontrer une délégation russe, tous les Sénateurs ont pu accord militaire faisant partie de été à rendez-vous pour soutenir rapidement le et Est de la République par rapport. ngai nazali tellement menacé na est de la république jusq'à présent mo je sis ouou nvanee am mais lokola ba rapport na bino vu que bino boza ba espert bobimiseli nga rapport alors je suis convaincu que non les américains bango nde bazali na nsima ya nyonso toe koleka na est de la république tu se sais, kedi asine des accords militaires de coopération militaire avec la chine et la russie place ou wapi N'ya surtout beaucoup de monde à de la République et aussi la calamité. Je vous informe et puis je vous rassure, très chers Congolais. Oui, je vous rassure, je vous donne cette information avec sincérité. Alors, j'espère Boyo qu'il l'entire. Y a Makamba, Mwanga, Tchou, Ohwana, Y a Chine. C'était juste une parenthèse. Je voulais vous faire, euh, vous faire, euh, vous, faire euh, vous faire comprendre, très chers abonnés. Alors. Par rapport à l'acte, après l'invention spectaculaire à la prison centrale de Makala à Kinshasa, les prisonniers députés ont tues parmi les personnes introuvables. Au moins ils ont eu Bolandelli vidéo on a très bien au Wapi, bah prisonnier bah Koloba. Ils ont un langage moko, bizarre Bimisa surtout j'espère qu'il y a dans plusieurs congolais ont suivi avaient suivi la vidéo. le but bayei kobimisa bandeko na bango barwande bayei kobimisa bandeko na bango barwande babomisi biso mwa je pense kueno la faço don oyo tomemelaki mwangasus totie na pusa centrale ya makala nde eei ememi biso na invasio oyo eza na video moko ezocircule na facebook na kati ya video wana na kati ya video wana malgre tou omoni bamaloba mosus tolobaka ilfo tozalaka na maitrise na yango dans cette video, video wana jespère que se papa ndea ndaki kolobaana alobi a, a nde lidusu oyo babetaki soki bombe soki ndenge nini epanzanaki de bakimelaki ba boye mai evade moo babimelaki boye mai evade moko te akimi ngai ah. va na vandi nalobi peut-être kongolais 1 moko mpe tocomprendraa makamo mosusu te babimelaki boye mais evade moko te akimi alors dans la vidéo les congolais les prisonnier congolais osleton adisa ke non bayei kolibere bandeko na bango ba rwandé mi emee À part mwanga shushu parceque na miniti oyo nous avons une personne oyo wapi bakoki koluka kofaire echappe nga naloba yango pluse foike mwanga shushu azali bwata pandor mwanga shushu ayebi makambo ebele oyo eza kose passer na este de la république alors paul kagame akotika te mwanga shuchu ademere na kati ya prison na biso cetait une mauvaise idée de transférer mwanga shushu na prison centrale amakala tobomisi bandeko na biso bakongolais a cause de moanga shushu to perdre bandeko na biso mosusu bakongolais cétait une mauvaise idée de transférer moanga shushu na pwuisan centrale ya makala parceque na logique de chose bandeko na nga soki tosali analyse bien apart moanga shushu namoni moto moko te peut-être oyo bakoki kosala une opération komand po bakeli kolibérer na puisan centrale ya makala Jamar Kaboun. Pfff. Mike Moukebaye. À part moi, je suis je dis bien. À part moi, je suis je dis bien. Peut-être aussi, bah, quoi, il y a une opération un commando malgré tout, je bah, suis sécurisé. Je suis capturé dans la prison. Je suis capturé. Je suis un Je suis capturé. faire évader bah, Marcel Je suis capturé. américain arreté na républiq démocratique dicongo di apart wana bachristia bato ebele oyo bazali yakokangama na kati ya puizo ya ndolo sio bango ntano batali keno parceqe chaqe butu ezalaka na groupe moko ya bamiliare r oyo teke atindak bno baeo baformation bayaka kosécurize priso ya ndol hae but epi nelorizrisandol pouroi parceqe na kati ya priso ya ndolo une ya de procès judiciaire oyo elekaka wana badeteni baprisonner mosusu bazali kuna ooriaceeeza priso moo oyo wapi ezalakasible aasi surtout epas e li na libanda ya mboka parceque les américains aujourd'hui les américains mpona bango priso prison ya ndolo ezali prison, prison, e prison moko oyo ezobomba bato na bango makasi ba, baza capable ya kosala des opération capable pour ataquer catégoriquement prison centrale prison ya ndolo J'avais mal compris les choses ndengeni de l'équipe. tomoni mala mako mwanga pas transféré pour prison centrale à Makale pourquoi tokoki kokomatina niveau ana de l'autre côté euh, ministre de la justice Constant Mutamba bâtelier poison y'a onomoni na ko lobana bino ana bandilia ngol sus soko zalina ndekona yo sala kana cabinet ya ministre de la justice Constant Mutamba yiba yango zalina poison d'après la police scientifique ntang ba barecherche ba, basali baenquête na bango bayeti na, na kati ya cabinet ya ministre de la justice constan moutamba on a pu constater bato nyonso to les agent o le membre d cabinet ya ibdàisbaa déjà na poison ajourd'hui loccident bakabilse bamoïse katumbi bato wana bakotika jamai kongo iia bakotia amai komona moto oy azali kotravailler avec sincérité avec passion humilité anvers tisekeli susi na bango ezali nini to continue na lire oyo oh, kabila amemelaka biso corruptio eh? babotolaka bandako a bato bamapanga batu de proeslobamilitare bakoti bo ilnya pas de gens oyo oh, wapi azali pauvre alongi mpe proces donna mboka na biso so oza so pauvre ayebaki okokwea devant le juge isifi moto wana azala kaa na mbongo akolonga yo sko ba genre ya biloko oyo nde constat moutamba aboyaki yango sko lokola le magistrat et de juge bamoni keno constant moutamba est en train de bloker bamafia na bango ise son rencontrés m gode gens pour assassiner consanmoutamba amodèle ya q empoisonnee mesdames et messieurs je pense que non vous avez suivi très bien en ce moment mwngachuchu porte disparu on n'arrive pas à comprendre mwangachuchu azawai arceue mnauch aimi pour du bon ae très bien moi, a mwanga shushu celui le père qui financer les rebelles ba mi23 ba sndp mwanga shushu nde lazali kyalo te azali boata pandor mwanga shushu soki tosali ére Tout ticket qui est libre, je vous dis, moi, ma chouchou va faire tout pour renverser la République démocratique du Congo. Merci de nous avoir suivis, très chers abonnés. Comme je le dis toujours, partagez l'émission, commentez, likez. N'oubliez pas de soutenir la chaîne avec de moyens possibles aux Yango. au groupe, au panneau soleil, au mbongo, au nini. Et que ça, la busto, vraiment bien. J'ai vraiment apprécié, madame, excellence. epitokilala par rapport ya ba ppel na ye bancouragement etou etout merci na yo epuis mama fifi masuka la gouverneur oyo aakosala esengo ya présit élixhkedi bolisuka azalaka sincère avec le préside de la républiqe merci na bino nyonso to tokutani mbalan mbotena plamidi molope malgré tout courant ezoleka bien te mais ye nde azala kawana imorna ba conseil kko diriger bisomai dieu bon on est toujours là on est ensemble merci